Que reste ya baobsèque, reste ya organisation ya matanga, ngai nazalaki kuna lobi. Bravo, bravo, baorganize yango ndenge pena bato nyonso balingaki. Omoni, en tout cas bravo. Non, papa Lutumba akundami na bahonneur oyo esengelaki. Papa Lutumba ake en paix, ndenge tolobaka. Omoni, omoni même basketch, baparrain na ngai Fiston Salisa ekoti, baartiste nyonso baye, surtout frère Patrice. Patrice. Do olangi corps ekendaki nango déjà, mais bato batikali, abimisi bato, ayembisi bato. Bravo à frère Patrice. Omoni, c'est comme ça qu'on voulait. Tonoloba te mpo toza na ntango mosu elongi ya motu te ezoplaire biso te te, on n'a pas besoin de ça. Tonolobakaki tolingi nde matanga eleka bien, sécurité impeccable, makambo tu kitoko, babouscule motu te, c'est bon. Moi moke, frère José Nzita ase remarié, mais na ngai na toke bajour toyebi ke non, frère José Nzita adivorçaka déjà et puis il paraît que abali. Biso nde il faut tozwa conscience, to comprendre que ah, oyo bango baosala wana, image oyo topesaki bango avant, tolongola yango. Ça veut dire que frère José Nzita aza ndenge moko na Gloria Olangi, frère José Nzita aza ndenge moko na Aisha Okoko, frère José Nzita aza ndenge moko na Chateau Nkolo. Donc cela tokomisa yango ndenge wana. Omoni, tolongola image moko nono. Soki omoni mosali ya Nzambe to moyembi na Nkolo, mbala moko omoni Nzambe. Ça maintenant, c'est un problème oyo biso il faut to combattre. Bango moko nde bafungoli biso mpe misu par rapport ya bacomportement na bango. Aujourd'hui bandeko ebele bakenda so église te, cause eyali kaka basala ya Nzambe oyo tokobeta lisolo lelo. Bref, ngai naye koincrimine bato te, naye mpe koloba te ke non, basala Nzambe nyonso baza mabe te, mais il y a certains de ces serviteurs de Dieu oyo lelo basouiller image Ya Nzambe. Ya mosali ya Nzambe, oyo lelo babebisi image ya mosali ya Nzambe. Koswana, koswana, mon frère, talaka na solution. C'est vrai. Maxi Bio Café, omoni produit oyo esalami na Belgique, bazwi mayele na bango, batie nzoto ya na mwa mavwango, faiblesse sexuelle eza na kati nzoto, mpe de diabète oyo nga mavwanga na nzoto na nzoto ekota bikila, ekoyede yo. Ozwi mai moko ya moto ya moke, otie na tasse, ofungoli mai moko tiède neti mwa chocolat moko boye, oya na mwa goût moko elengi boye, omeli. Ntango okomela, quelques minutes après opemi, osentir ke biloko elongwa na mokongo, ezonga malema, ozongi ndenge moto azalaka. Place baoteka Maxi Bio Café, okomona baoteka Etu Max. Ofungoli yango, okofi bango ndenge mwana amelaka libele. Ntango ekosila, vas-y. Omoni solution na biso. Merci Bio Café ezongisi sourire na ngai. Nzoto esengaka ekila te. Soki olingi ekila elongwa na nzoto, tala solution. En tout cas, solution ya baproblème ya santé na bino, c'est Maxi Bio Café. Pour trouver ces produits, une seule adresse, chez Zwaka. Nous sommes sur l'avenue de la Nation numéro 12, Kinshasa Gombe, référence City Market. Nous sommes juste en face du centre Wallonie-Bruxelles. Maxi Bio Café, la solution à vos problèmes. Il y a tout dedans. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko, tomela yango, tomela yango mpona santé na biso. Ezali Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Stemay Kiyanda Nkala, twende X Pass Marandura. Frank Semai. Bonsoir à tout le monde. Là, vous êtes partout dans le monde. Vous êtes branchés sur Afrique Info. Je vous salue tout de près de Golangui. Des bonnes choses à vous. Semaine est là, mon akombo na Yesu, le tout-puissant sauveur de l'humanité, Saint et Moboulou, maître de temps et des circonstances. Oh, comme si on a mois de mai, mois de mai, Ming Bakoufi, Abati, merci na le tout-puissant. Je dis merci à tout le monde. Oh, Bazaki n'a pas mois d'avril, je vois directement, il y a, il y a Willy Michel, le véritable code unique. Merci à Jojo Ngondeme, la terre avantageuse. Merci à Désolé, mon agence privée. Mame Mili Nzemba, tous Pepele, Yambetolo, ya Sylvie Mbembe, ya Jolie Musunga Sunga, bongo Nzambe ya Gucci, Nzambe ya Christian Dior, Nzambe ya nyonso wana, ba griffe to wana ya poto, na basi ya poto bamunga na kontaka na yo. Merci à toi Mama Wiva. Malolo, merci à toi Yale Dynamo, tonton Lusanga, de bonnes choses à toi, docteur Jeff Njadi, que ta don de Dieu, nga ne moyon. Je te salue, tu es quelque part. Nous sommes dans la commune de la Gombe, non loin ya ba bandaka bato besa comme mais précisément mingi na non loin ya ndako ya joueur na biso Diogo abeta mingi na équipe nationale na Shabani Nonda. Oyo toyebi aza parmi ba grand baleka na Monaco, aleka pe na l'équipe nationale na biso. Je suis avec Franck Stemay, tous analyse, on va en parler par rapport à makambo ezoleka, mbutu mbutu eleki, ezo continuer koleka, faire ya Nono ba diamant, affaire ya Papa Lutumba. On va parler aussi du kambo ya libala oyo ekomi lelo ya Fresh Denzita, ba trop de divorce des artistes chrétiens et de pasteurs oyo babengaka bata Nzambe ko bata Nzambe, bastera biso ke avant kobala nanu faut kotuna volonté ya Nzambe. Est-ce que totunaka ese bango to babalaka wana batunaka volonté ya Nzambe te? Mpo badivorce esalami tellement trop. Tala bapasteur be badivorce, tala lelo bamusicien chrétien bele badivorce. Oyo deuxième libala ya frère José Nzita oyo toyebi, ayeba nzembo ebele, photo kutu Fally asala mo eloko ne mo bwabwaka ye kutu te Nzita, parce que nzembo ya photo eza nzembo ya José Nzita. Ayeba nzembo ebele esala succès José Nzita. Lelo naza na Frank Osola sikoyo yango. Frank Temayo, boni? L'Américaine perdu au Congo, Gloria Olangi. Nzambe azobatela, tokoti so mois ya sika, mois de mai. Nzambe azwa lokumu. Merci na bainternaute na biso nyonso à travers le monde. Ngai naosenga bango kaka une seule chose: tozomona consommation, tozomona bazosepela na biso mingi, mais encore une fois de plus nazolancer encore un appel très important, c'est-à-dire que bas'abonner encore massivement, basala biso plaisir wana. Soki bas'abonner, je pense que ezali mpe avantage na biso na ya bango ensemble, parce que totie eloko bandozwa. Donc nos chers internautes, abonnez-vous encore massivement, c'est un appel que je lance. Naboyi tosala yango spot publicitaire, toloba yango kaka boye, parce que déjà toyebi ke bandeko baza ebele basepela na mosala biso Afrique biso tosalelaka bango. Déjà je pense que tolobaki yango la fois dernière, mais nazo continuer koinsister par rapport à cela. Merci également na bandeko à travers le monde, kaka molobi ya Wili Musheni et puis mon vieux José Moulumba, le Bogard de Birmingham, le cœur de Béni Barcelone, maman na biso apesi biso bébé ya sika kitoko, et puis Mr Uptown, Never Give Up, Noël Okito, Black Dedon, ainsi que Merci Ko, la première dame de Lausanne. Merci beaucoup. Franck Théma, je pense que l'introduction est vraiment un peu claire par rapport à Maman Zoleka, Maman Maman Tangami et Basala Nzambe. Il y a un moment, la Bible nous dit que avant kobala, faut senga volonté ya Nzambe, okota ntina kati koyeba Nzambe. Bato bateyaka biso, balakisa biso Bible, eza bankaza tobenga bapasteur, le musicien chrétien, mais lelo na monde ya baéglise il y a trop de divorce, ezosalema tellement trop. Tokekana ese mbala moko ya affaire frère José Nzita, ayembaka nga photo, ayemba nzembo ebele, kumama Nzambe na bomoi, kumama yo tonda nguya, banzembo nde lelo oyo bato babina yango na baéglise. Divorce lelo auti koremarier encore. Namona bacommentaire, bamosusu bazofinga, bamosusu balobi boteya biso ki bonzambe wapi? Po bino boteyaka biso ke faut toluka Nzambe po tobala, totuna, faut demander la volonté de Dieu, face de Dieu, faut chercher la face de Dieu. Mais comment mpa na bino face de Dieu yango Nzambe alobelaka bango bien te, alobelaka kaka biso? Ezalaka nini? Babalaka mpona sentiment, baza baartiste. Je suis un pasteur, naponi mwasi na misu na nga. Oyo babalaka mpona volonté, basepelisaka mokeke na bali mwasi. Merci pour la question, Gloria Olangi. Déjà, pour commencer na koloba, mabe ebandaki na début, c'est-à-dire que lolengo bango balakiselaki biso mosali ya Nzambe, donc croquis wana mosali ya Nzambe, image ya mosali ya Nzambe balakisaki biso yango mabe. Balakisaki biso ke mosali ya Nzambe aza sans tache, mosali ya Nzambe to moyembi nde tobe bachantre de l'Éternel, baza basantu, bango bayebi lisumu te. Omoni esika likambo ebandi yango wana. Or kolala kolamuka, même peuple de Dieu yango oyo peut-être azalaki distrait ou encore azalaki ignorant, kolala kolamuka abandi kozwa mpe connaissance, abandi kocomprendre que oh non, Bible yango mpe bango batanga yango kaka biso totanga. Donc ngai mpe nakozala kaka te qu'il faut nasala l'église, mais na ndako na nga Nakoki mpe kotangaka Bible. Et puis lelo Nzambe asali grâce que technologie mpe avancé, Bible yango mpe ekomi ntina batelefone. Donc soki omoni mpe na WhatsApp, okoti avant kota WhatsApp, okobanda nango mpe na Bible, otangi Bible na yo, neti nga nalingami bapsaume, natangi bapsaume na nga, après nakoti na ba WhatsApp, baréseaux sociaux et consort. Donc omoni ke moke moke tokomi kocomprendre que ah, eloko moko ezalaki mystère, on dirait liloba ya Nzambe ezali kaka mpona bato moko boye, on dirait basali ya Nzambe bango mpena. Donc soki alali, automatiquement faut Nzambe abimeli na butu. Or avec le comprendre que ezalaki nango yango te, ozo comprendre. Deuxièmement, bango moko nde bafungoli biso mpe misu par rapport ya bacomportement na bango. Comportement nini? Comportement na bango oyo tozomona ngai nao lelo, parce que Gloire Olangi, ce n'est pas du tout bien. Aujourd'hui bandeko ebele bakenda so église te, cause eyali kaka basala Nzambe oyo tozobeta lisolo lelo. Bref, ngai naye koincriminer bato te, naye mpe koloba te ke non, basala Nzambe nyonso baza mabe te, mais il y a certains de ces serviteurs de Dieu oyo lelo basouiller image ya mosali ya Nzambe, oyo lelo babebisi image ya mosali ya Nzambe. Bon, lokola otangi frère na biso José Nzita, auti kose remarier. Alors ezali quelque part biso tout toyebi ke adivorçaka. Neti nga nayebi, j'étais informé, je pense il y a 3 ans déjà. Ah ouais. Ah, depuis adivorçaki, azalaki so na mwasi na ndako te. Bon, cause tokaka on dirait ezali infidélité, biloko mwa ndenge wana. Bon, soki tokende na Bible, eza terrain moko très glissant, parce que toyokaka on dirait soki mosala ya Nzambe adivorce, abalaka soki moko akufi. Soki bodivorce, kozela ti mwasi akokufa nde obali. Moko akobala kaka soki moninga akufi. Mais tomoni mpe baexemple ebele liboso na biso ke basala Nzambe ebele ya Congo baokufa te. Bazelaka te partenaire na akufa, abali na ye mpe. Quelque part tokoloba, pourquoi pas José Nzita? Pour il n'est pas le premier à le faire, omoni. Alors danger ezali nde na biso bandimi, na biso babrebis, na biso bachrétien ou encore babiso surtout peuple de Dieu, yango bango babengaka biso. Biso nde il faut tozwa conscience, to comprendre que ah, oyo bango baosala wana, image oyo topesaki bango avant, tolongola yango. Ça veut dire que frère José Nzita aza ndenge moko na Gloire ya Olangi, frère José Nzita aza ndenge moko na Aisha Okoko, frère José Nzita ndenge moko na Chateau Nkolo. Donc cela tokomisa yango ndenge wana. Omoni, tolongola image moko nono. Soki omoni mosali ya Nzambe to moyembi na Nkolo, mbala moko omoni Nzambe. Ça maintenant, c'est un problème oyo biso il faut to combattre. Déjà na Bible esi biso baserviteur de Dieu baza na double honneur. Na Bible wana justement. Baza na double honneur, ba excellence. Bible ezali couteau à double tranchant. Bible wana, tomonaka Bible wana eza na bafacette ebele. Et puis Bible ezalaka toujours interprété selon nde tomonaka na bachapitre. Matthieu selon tel tel, ozo comprendre. Donc lelo mpe biso tocomprendre gloire mpo kointerpréter Bible de ta manière. Otangi mpe verset, passage biblique moko boye, ointerpréter yango selon Gloire ya Olangi, compréhension oyo Nzambe, po eza inspiration. Ntango otangaka Bible yakoka, tozolia bilei ya molimo. Ntango oza olia bilei ya molimo, oza en contact direct na mokolo liloba wana, na liloba yango ye, mpo Nzambe ye mo amisalaki mpe liloba. Au début, là, au début, la parole était Dieu. Et la parole était avec était Dieu. Avec Dieu, la parole était Dieu. Na Jean, je pense. Donc, oza en contact avec Nzambe. Kozelaka te, kozelaka te on dirait intermédiaire moko ya. Kozelaka te on dirait na jeunesse, hein. Au commence, voilà. Au commencement de la parole. Voilà, la parole d'Abraham. Hein. Voilà, c'était jeunesse. Ouais. Merci Château. Ah, au moins, quand même, on ne pas tant la Bible. Ozo comprendre. Donc, quelque part, Gloria, ngai nalobaka eloko moko: j'ai des amis oyo batika kokende église mpona comportement ya bapasteur. Bakoma, c'est-à-dire ye mpona biyaya na oprier na palais. Ngai nakendaka, nazonga catholique, natambolaki mpe na baeglise de réveil, na mpe na témoignage oyo nga na nango mpo nakobetela mpe mutu te, mais nayimona mpe oyo nga namona na baeglise de réveil, yango epusanga même nazonga catholique, bien que ya aussi à boire et à manger là-bas. Mais ngai nayebi esika natelemeli na Nzambe na ngai, omoni. Alors, pour répondre rapidement à ta question, to incriminer to frère José Nzita te, totika ye asala vie, Gloria. Pourquoi? Parce que oyo ntango mosusu cause ya divorce tobaki eza infidélité. Pasi wana avanda nango ti lelo. Gloire Olango, yo oyebi ke soki déjà ozalaki na ndako ya libala, yo kutu déjà oza exemple, oyebi bilengi na pasi ya ndako ya libala. Ozomona, mais biso mibali mpe boye, sans partenaire, sans mwasi na ndako, on sait qu'est-ce que ça fait. Mais Franck, ndenge baselo moko benomo awa ezali mpe mbutu mbutu entre frère na biso Matou Samuel avec sa femme. Mbutu tomona kutu mwasi aleka fitina, bato bafilma, baleka mpe bapapi mboma, me babongisaki lo baza ensemble. Eloko nini mpo tobikeleka mo infidélité nde, entre guillemets, mais tokaki mpe mwasi te mpo alobaka ezalaka mo infidélité. Toki kaka mosusu frère José Nzita ki ozadika eza yango po bango mpezaka baréseau. Pasteur moko monene adivorçaka awa, alors totanga kombo te, un grand pasteur na biso kaka ya baluba a aloba mpe kalika mo mwasi na ngai infidélité. Pourquoi baso balobaka te, balika bapesaka baréseau infidélité? Ben, mwasi akoloba pourquoi? Parce que bon, toyebi mpe ndenge esalaka basi, surtout ndenge olobi ya baluba, bazala na mwa respect moko boye envers mibali. Et puis toyebi te, omoni Gloire Olangi, en matière d'amour, tosola basujet mwa mbala ebele. En matière d'amour ou en matière de mariage, c'est un terrain très compliqué. Ozomona oyo, soki olingi osolola likambo ndenge wana, c'est tout couple mosusu na kati wana, oyebi te makambo nini elekaka. Eza mwa mpasi nde kaka adage mo elobaki: ndako olalaka te, oyebi esika etangaka te. Omoni, donc c'est très difficile tobeta masolo neti par exemple ya ndako ya Aisha Okoko. Ya mpasi, ntango mosusu ayambi nga na ndako na salon, totali télé, bon, tomatisi na salle à manger, tolie, tosuki wana. Ntango mosusu na chambre nakoti te, oyo eza na chambre nga nayebi te. Nakobeta lisolo ya chambre ya Aisha Okoko ndeni? Yango nde difficulté towana yango. Omoni oyo balolakisa biso kaka libanda, ah, bafoto ebimi, ah, frère José Nzita ase remarié. Mais na ngai na yo toke bajour, toyebi ke non, frère José Nzita adivorçaka déjà. Et puis il paraît que abali l'une de ses chanteuses. Po tolobaki na biso babanda mpe kala, mpo ezalaka na biso babanda mwa kala. Est ce que avant frère po barima babi neti ka abali nzere mpe na zemi. Il semblerait que babandaka déjà. Avant libala mpe bo ata yo moko, ata yo moko bala mwasi, oyebi te est ce que ezala. Parce que eloko moteke moko, frère Patrice lelo abimi na raison. Dernièrement asali video mo abi nde bobalaka bongo, bosalaka tosalaka bainvitation, bobengisaka bato. Ntango bodivorce, bosalaka même eloko, bosala, bobengisi baparrain wana, bana basimbaki bavoile, baye bato bakili bainvitation wana, bopesaki bango, bobengisi même bango bacadeau na bango, boye nango waya toye kozongisa, parce que comme lokola soni. Là, c'est frère Patrice, il avait dit dernièrement likambo yango, alobaki parce que on dirait ye ezosala ye soni, on dirait frère Patrice akomi, on dirait ye, on dirait akomi ye José Ndita, on dirait akomi pasteur mokuna, mpo bakambo bapasteur badivorce, totanga bakomi pasteur, bato badivorce, ezokoma nzire nzire nzire, moto ezomema ekuluzu wana, soni wana ezomema, azoloba ngo na TV, c'est-à-dire que azolata soni wana. Bana oyo, excusez Frank, bana basimbaki bavoile, boloba na bango nini? Awa rebali bozusu bacadeau, fa boboya bacadeau te. Danga azoki daya cadeau, toka liboso toko na kozwa te. On dirait frère Patrice azobima na raison mingi, babake frère Patrice azoloba mabe, mais il a raison. Oui, bien. Tant qu'un pasteur, tant que, pardon, tant que président bamisa chrétien, biloko ya boye. Tolobalaka eloko moko, ezaka mpona bapasteur te. Divorce eza déjà kaka eloko moko ya malamu. Divorce mpona bapaye kuta kocomprendre esibi te. Un homme de Dieu toteya biso, ainsi dit l'Éternel, Nzambe alobi, yo nde mwasi avi na ngai, sa yo Nzambe alakisa ngai Aisha na butu, omoni Aisha nde aza boye pa bana, Nzambe alobi. Gloria Olangi, il faut toyeba eloko moko ke même si tosala émission boye, eza bato baotala biso. Donc quelque part tokoki encourager ya eloko ya mabe te. Omoni, ngai nakoloba kaka divorce eza kaka mpona mutu nyonso. Soki osozwi décision ya kobala ndenge ngai nasali yango boye, donc c'est pour la vie, na malamu na mabe nango, nakutana nango na kati, mpo nga mona poni yango. Moto atianga munduki ata ke papa bala bala te, moto abimisi mbongo apesi na belle famille nanga alaki te. Nga moko, ata membre ma famille abakisi na oyo mbongo ya dot bakisa 100 euro, personne. Nga moko na volonté na ngai, de mon propre gré, nalobi ke bon, mbongo na ngai yango oyo basengi nga na facture boye, ngai nabengi sikoyo nde baparent, baresponsable na ngai ya famille, nayebi no nazokende, bo accompagne ngai, nakokende place te. Et puis yeba ke avant moto abala, bazwaka temps, ofosolo na famille na yo, batuna mpena malamu: est ce que oza sûr? Est ce que okoki? Est ce que ntango no ekoki? Misu elembi. Omoni baquestion, bato famille, basage ya famille batuna yango par plaisir te. Voilà, justement, divorce eza lokola soni. Gloria Olangi, divorce eza soni, ezala mpona mwasi, ezala mpona mobali. Ozomona, eza eloko moko kobetela maboko te. Pour tout le monde, il a raison. C'est pas pour le moment. Oui, nga atala vidéo wana, nasepelaka na bapropos wana, nabi mais oui, mutu faut azala convaincu que ngongo ekoki. Et puis partenaire na nga na ovanda, eza kopasser reste ya vie no na mutu moko, eyalipa na nguba te, bobima n'importe moko bola. Ntango mosusu kila kolanga fo ya otala nga boye, otie ba ndenge bolataka bana basi wana. Mais soki ekomi na funa mono bongo na 1 heure du matin, ntango mosusu ma maquillage ya te, sikoyo ya chaque jour ti soki Nzambe apesa biso combien de temps sur terre, eza lipa na nguba te. Donc il faut ozala sûr et certain na motu oyo yo ozopona ndenge wana opasser le reste ya vie na yo. Ozomona, et puis faut mesana na moto yango, oyeba comportement na ye, oyeba lolenge nini azalaka, oyeba, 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 ozo comprendre. Donc quelque part, pasteur na biso José, pasteur na biso Moïse Moïse Mbiye Mbiye. De na point wana, en tout cas, Il a raison. Aza na raison, bravo. Ozomona, toyebi na pas frère Patrice aza totalement na raison, mpo divorce ezali bêtise et pire encore mpona mosala ya Nzambe. Ozomona, bino soki boteya biso nini, biso baoyo nous sommes des chrétiens, oui, mais bino bozwi fardeau ya koservir Nzambe. Donc quelque sorte bondimi charge wana kino biso Nzambe ko amonanaka te, biso kolesa bino loba ya Nzambe, mais avec quel genre de comportement? Sikolo ekamwisa biso, Frank, babalaka mpe kaka baprotocole na bango, babalaka kaka bachantre na bango, bachanteuse na bango. Ezaka babandaka kala so balinganaka, baboni lelo olo balingi chantre na tocomprendre eloko te. Plein de pasteur, tosala baenquête wana, bamusicien chrétien so badivorce, babalaka, tozalaka pembeni na bango, ayembaka na ye, aza protocole ya pasteur, asimbelaka pasteur Bible, ezalaka basi mo bazalaka pembeni pembeni na bango. Jamais naomettre mibali nyonso en défi. Jamais okolinga mwasi lelo, lobi okende opesele dot, impossible. Donc il faut bowumela na ye, faut ozwa temps, ata 2 semaines ya déjà temps. Donc babala kaka mobali to mwasi oyo oyebi déjà, wana ezali réalité, ozo comprendre. Donc quelque part bayebanaka na bango avant, bayebanaka, soit baza bamaîtresse na bango, soit ta mosusu frère atalaka: ah, sœur oyo ase comportaka bien, sœur oyo azalaka boye, sœur azalaka boye. Un jour lokola na divorce boye, na observe nanu comportement na ye, frère abandi koobserve, ntango mosusu bakomi na niveau wana. Mais likambo oyo toloba tout à l'heure ake non, il faut kozela partenaire akufa, on dirait si babuki bikila wana na ki na Congo, basala Nzambe babuka bikila wana. Alors c'est à eux maintenant de se concerter, bayeba lolenge nini bakose redresser, mpo jusque là ezali parmi baélément oyo ezocontinue kodécrédibiliser basali ya Nzambe na mboka na biso. Motu moko akomelenga mpona tosala sujet, otango mona photo Jendi tabali maîtresse na ye. Motu moko akomelenga abi on dirait Nzambe na bongo bolingo akota yango osu te. Abi ye mo mpo ye moto ngai bapasteur bana mwa raison, c'est pourquoi abi na mokili mobima moto akona na Nzambe ezalaka Adam. Abi wetu naza moto akana kokomona yo te, pourquoi ilo noyebi oza moto akala. Abi mwasi opesanga to banda aponayaki Nzambe, aponayaki Eve na volonté na ye te. Banda na Nzambe akaba bolingo akotaka na ye te, bolinga na yo akooriente bino kaka. Wana ezali entre biso. Orienté kaka na mosu Aisha na papa bokutani, ya Jojo Ngondo na mare bakutani, mais kele aza bo naleli na butu vision, Aisha akobala butu bombali aza na Gabon, azozela ye boye. Abi Nzambe, c'est plus le cas. Non mais Gloire, il faut yeba une chose, hein. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Omoni pourquoi na bongo ezaka te fola na butu po comprendre que Gloire olanga ta mwasi avi na nga. Non, eza na bamanière ebele, eza na bafaçon ebele. Quand totambola boye, tokozala mosusu na yo, totambola ndenge ose comporte, ndenge ozosala makambo, eza nde basigne oyo Nzambe alakisa motu. Déjà kopermettre ke tokutana eya déjà signe monene, eya déjà signe monene, mpo basi baza combien na mokili? Mais bosympathize na motu moko boye ti ememi bino na libala, c'est un grand signe que Dieu est là na histoire. Libala ezali institution divine wana, tolimata tokita, Nzambe moto apermettre ya libala, mpo soki bongo te mbe tosambriaka na biso kaka, mbe tobalaka mpe te, mpo basi ya kitoko basilaka te na mokili, babimaka chaque jour. Nzambe, Nzambe asala mibala kitoko mpe bagu na gloria. Et puis il faut yebaka eloko moko ke soki ezodépendre na biso libala wana ko, surtout bino basœur, bosi bodesina. Donc mwasi tout, bajeune fille nyonso adesina jo na ye moko boye oyo akobala na vie, adesina couleur de peau na ye, adesina corpulence na ye, adesina, c'est-à-dire que na faut azala na mbongo, il faut azala boye, ata aza na mbongo te, oyebi da ndenge akozala. Mais au finish Nzambe adéceva biso na bacroquis oyo nyonso. C'est pour dire que c'est Dieu qui décide telle ou telle personne akobala nani, ozo comprendre. Donc tout moto alobi longo wana, mpo na nga namona on dirait jusque là na maîtriser baaffaire yango te. Voilà, c'était là pour frère Jeudi et les autres par rapport à ba divorce tolembi ya Jojo Ngonda. Merci. Toza contre frère Jeudi te. Toza contre te. Mais ezali bayeba que jusqu'à la preuve du contraire, ti baéglise de réveil banotikala vide. Tozonga, bon, nalobi te ezonga catholique, mais mingi mpe bano prier kaka na bandako, avandi na ndako, asambe Nzambe ne, parce qu'il faut dire vrai, prière ezalaka contact entre deux personnes, mutu na mokeli na ye, point barre. Donc tokoma so na politique wana, mpo tomoni ke non, ndire tokendaka tokendaka et puis au finish y a rien. Voilà, on va en parler deuxième partie à propos de Nono Badiama affaire mais c'est Koffi Olomide. On n'a pas compris. Toyebi te Franck Maman Zoleka, nayebi te bandeko na biso mibale bana poto nzembe émission na bango ezo chokaka bato ya Noli Tamboye, Adobe émission na bango eza vraiment bato bazozokana ezo créer neti bapoto ebotama kala. Dernièrement tomoni Nono Badiama oyo Noli Tambo ayambaki, alobi makambo ebele, azozela Kofi mpo makambo Kofi asala bango amona kuta. Alobi batangeli ekoma Sandra. Sandra alobaki nga mpe na Sandra. Sandra alobaki bacomédien bango baviolaka, ya viola Kofi. Sandra bien mo moto aviola Kofi takomi na 18 ans, apréféraki aviole na ye Kofi Olomide. Mais tomoni alobi Nono, alobi no eza faux, Kofi afutaki Nono, afutaki Sandra 200 $ mpona bamakambo wana. Totali motema oyo Nono aza nango vers Kofi, tongo oyeba mabe nini ezalaka. Bato ka balekaka na quartier te, balobaka yango. Lelo esali moto epeli Nono Badiama oyo barépondre oyo basala bo ye alobi ye mpe kofunda Kofi Olomide, akoloba makambo na bambwa banini, makambo Kofi asala bango na bavie na bango badanse. Mpe alobi ce qui est grave oyo ecréer baproblème, abi baozela mpe tour asindi mpo ayebi ke Cindy mpe fa koloba makambo oyo Kofi asala ya minene oyo bato bayebaka te. Cindy mpe fa aloba makambo yango. Bon, Gloire Olangi, c'est un terrain très glissant. Non, lobeka na début awa, ndako olala te, oyebi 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 te etangaka wapi, ndako olalaka te. Mais na sujet oyo nazomona nde banono badiama na badanseuse mosusu onde bazokoka komaîtriser ou bazokoka kose gérer te. Ozomona, parce que à l'époque, mpo lelo makambo yango esila, mais kala mpenaki danseuse awuti awa, ake awa, alongo awa, ake awa, alongo, ake awa. Nono Badiama aza danseuse ya monene ya mboka na biso. Nani ayebi te dans Nono Badiama à l'époque? Mo lelo danseuse oyo aza ta mosusu kombo ekoma mwa mpasi mpo danseuse asala kombo, akoma star, ezala mwa mpasi. Mais à l'époque, na époque banono badiamant, danse soki aleki awa, faut batonda. Ozomona, donc rien que pour ça, ngai nayebi te, naza contre. Bon, nakoloka mpo na deux volets. De l'autre côté, déjà boke na justice, soki ye te, bandeko mosusu bakende na Baleki justice. Baleki na bango. Baleki na bango bake na justice, bafundi. Tovandaki, tokoki koobserve justice française ekoloba nini na dossier oyo. Tomoni ndenge esukeli. Bon, basere wana bafundaki jusque là ndenge Babeni. baleki na TV te jusque là. Depuis kaka verdict etombaki, nano baleki so na TV te. Mais tokomi na sortie médiatique ya Nono Badiama lisusu mpe frère na biso Noli Tambo. Baloba oyo alobi wana, nayebi te. Bon, rage Kofi mpe heureusement liwa na poto depuis asalaki émission pa Noli Tambo. Mais Kofi ata na France, ah, na France bakende bamoko na baacte olia kosalaka biloko ya ndenge wana. Des fois ezo ridiculiser bango. Émission eza place ya korégler bacompte te. TV nde tovandi boye, Gloire Olandi okosi nasalela émission, oui, mais comme à la congolaise ekomi bêtise à un moment donné. Omoni, nalobi te ke baviola bango te, nalobi te ke bazalaki séquestré te, nalobi te ke soki ndeni mabe baoloba wana nyonso ezalaki te te. Mais à un moment donné, sikoyo makambo yango ti bato bakoma komona yango ndenge ekomi théâtre, eya su na valeur te, mpo bosali yango baémission tellement ebele. En fin de compte, eloko malongo esalema te. Et puis eloko malamu, bango bata mosusu bamonaki fo bafale basala suka mokili, bakangisa Kofi Olomide na France, bake même ntina alobaki yango wana bani biloko ebe mpo Mais ntango sikoyo plainte ezalaki kuna, mpo wana kobakisa kaka te, parce que plainte ezalaki wana soki pendant 8 ans, soki combien? 10 ans. 10 ans à peine, presque. 11 ans, 11 ans, mpo ane onde esali 11 ans. Mpo wani kaka te, azwi kaka plainte wana, ye moto wana, bapreuve tangible, bapreuve nyonso, falaki na bakisa kaka na dossier oyo ezalaki déjà, mpo aza na France, aza na possibilité tokende ntina na tribunal. Pourquoi asalaki yango te? Donc soki affaire véridique esi ekwei, à un moment donné batika mpe nano biso tranquille. Ozomona, Kofi Olomide aza mutu lokola bango, azali père de famille. Naza pour Kofi Olomide te, ozomona, mais ezali quand même à un moment donné komi koma ndenge mwa méchanceté, ekomi koma ndenge bokomi kosacharne na mutu kaka pour rien. Komba Cindy ekoti, Cindy mpona makambo mpo abimisa, nayebi te makambo. Mais Cindy aka na Kisasa. Abikala mpe Cindy mpo azobimisa babiloko mo babombe. Donc yasola na Cindy. On sait pas. Ozomona, donc yango nalobi nyonso wana, ça ne sert à rien ya koleka na batélévision tout le temps. Déjà tolekisi bambula ebele. Nono Badiama azalaki en vie, azalaki na poto, azalaki na possibilité tout ya kolobaki no. Ah, lokomo affaire eumeli, bakoki kolukaka baélément nga, baélément oyo nani yango eclôturer baaffaire oyo, yango oyo. Bamosusu babi JB moto aza nsima na ye, JB moto aza nsima na ye, abi eza lokuta, eza nango JB te, ma ye ayemaka mazoloba mpo asanga na kanda wana. Wana eza babêtise, batika babiloko, c'est pas bien. Déjà makambo wana azoloba wana, ntango azosala bongo, ayeba ke ezosala propreté na, Na même mpo na ye moko, bakomi deja bamama ya ndako na bana. Ntango ozoloba biloko ya ndenge wana, bana na yo un jour bakokolaka, bavideo etikalaka, bakotaka bango na biso baviolaka ye. Omoni, bakotuna papa na bango mutuna, papa na bango répondre nini? Ta mosu papa na bango aya innocent na makambo wana, ayebi nango te. Ta mosu ayokaka lisolo ndenge oyo obetela ye, na forme oyo obetelaka ye mpe. Est ce que c'est vraiment la vraie version? Est ce que nyonso yo olobi ezali vrai? Est ce que mosu obombi te? Est ce que réellement, soki il faut olongola bilamba, ezaka gloria nayobana eloko moko? Mwasi apusaka mobali te basala acte sexuel. Sandra Bi apusaki Kofi aviole. Sandra Bi ye moto apusaka Kofi. Ozomona, donc à un moment donné, komokoma mwa mauvaise foi moko boye. Naza pour Kofi te, nalobandela koloba yango, mais tolandaka na mosika. Makambo wana ezokende propre te, ezokende bien te, ozomona. Mais c'est une leçon aussi mpona baleader mosusu batikali, ozomona. Donc badanseuse bazala badanseuse, baya mpona mosala na bango, baya mpona mosala na bango. Eza leçon, parce que makambo oyo ya Kofi Olomide boye, faut te ya baleader tout ya Congo. Mais Franck, pourquoi c'est moi? Il y a plein de leaders, baleka à l'époque, baleka, non, bah, des pas JB à un moment. Maison mère, bazo ba Linda, ba Zizel, bazo ba Twist de poulet, Joseph, bazo ba danseuse. Il y a plein de Fally Ipupa, il y a de danseuses, il y a de danseuses, Ferre Richard depuis, il y a plein de artistes, baleka, Papa Wemba même, ba Anya, ba Mais pourquoi c'est quoi il a Kofi Olomide? Pourquoi quand ba danseuse il y a quartier là, tani ba na rage wana, ba motema na ba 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 vers Kofi Olomide? Ben, motivation, faut tout na bango. Omoni, toyebi te est ce que bango bavale pire baorchestre nyonso, toyebi te, ozomona. Mais ngai nakolobaka ke ça ne sert à rien osala bamultiples émissions, parce que ntango osala, par exemple, ntango ozosala bongo, à un moment donné, yo moko mpe ozolongola mwa partie ya valeur na yo ya bomwasi, ozomona. Lelo légèreté komi nango ke mwasi alobaka te nabima na mobali tel. Na légèreté wana nde eza kitoko te. Yo mwasi nde ninga mwasi, faut babala yo mwasi to babala déjà mama ya bana, olobaka no nabima na mobali tel, na bana oyo, na bana oyo, c'est pas bien. Voilà. Problème ezaka yango wana, mais le reste, ça ne me regarde pas, parce que nayebi nanga l'éternel aboutissant te. Motivation na bango mpe nayebi te. Mais le problème, c'est que ça ne sert à rien komema nyonso kaka na télévision, surtout en matière ya sexualité, c'est pas propre. Voilà Franck, parlons maintenant enfin eleki ye matanga ya Papa Lutumba. Vraiment tosalaki émission, bato basepelaki nango par rapport tolobaki par rapport à organisation. Toyeba nano matanga Papa Lutumba eleki ndenge kokunda ye, nde bakundaki ye lobi, lobi nde bakenda kokunda ye na nécropole entre ciel et la terre. Bakenda kotika ntoto na ye kuna na 81 ans. Papa Lutumba nous a quitté le 30 mars 2019, quand on est le 30 avril, babimisi yango le 3, bakundi ye le 5. To basiko nde bakundaki wana, il y avait arrivé de Fally Ipupa na butu ya samedi, il y avait hier, il y avait JB Mpiana, il y avait Werrason, il y avait plein des artistes. Frère Patrice bamabetaki, abetaki lobi dimanche na podium ya libanda, Fally ayembaki na podium ya kati. Il y avait la présence de le président de la République Tshisekedi et monsieur Fayulu ayaki samedi na butu, bapesani mbote na Fally Ipupa. Organisation matanga Papa Lutumba na suka awa, baorganize yango ndenge nini pa Bobulu Yondela et Paulin Mukendi? Non, mais Gloire Olangi, soki eloko eza bleu, faut koloba bleu. Soki eza noir, nde olati noir boye, faut toloba kolati noir. Omoni, en tout cas ici, je veux dire que reste baobsèque, reste organisation ya matanga, nga nazalaki kuna lobi. Bravo, bravo, baorganize yango ndenge pena bato nyonso balingaki. Omoni, en tout cas bravo. Non, Papa Lutumba akundami na bahonneur oyo esengelaki. Papa Lutumba ake en paix, ndenge tolobaka. Omoni, omoni même basketch, baparrain na ngai Fiston Salisa ekoti, baartiste nyonso baye, surtout frère Patrice. Do olangi corps ekendaki nango déjà, mais bato batikali, abimisi bato, ayembisi bato. Bravo frère Patrice. Omoni, c'est comme ça qu'on voulait. Tonoloba te mpo toza na ntango mosu elongi ya motu tel ezoplaire biso te te, on n'a pas besoin de ça. Tonolobaka tolingi nde matanga eleka bien, sécurité impeccable, makambo tu kitoko, babouscule motu te, c'est bon. Moi moke kaka côté presse, kaka ndenge tomesana, mais bon, que voulez-vous? Mais en général, en général, nyonso eloki très bien. Même la cimetière, bandeko bakende kuna, tolandi babilili. Elle a pleuré. Elle a pleuré, ozomona. Donc omonaki mutu to ezalaki na place na ye, bakonzi bazalaki na place na bango tranquillement, peuple mpe ezalaki na place nango. En tout cas, oyo moto azoki, oyo moto asali boye, non, il y avait pas de problème. Et puis ti corps ebimi wana, ezwi mwa temps eleki na, c'est bon, c'est bon. Même frère Patrice, ntango abeti Corps ebimi libanda, ekoti na corbillard, frère Patrice azobeta banzembo, ozomona mpenza ke non, fallait nde basala makambo boye. Bravo. Bravo, mais motu moko akomela biso abi: Franck, on n'arrive pas à comprendre, bamusiciens bayembaki na studio, bayembelaki Papa Lutumba, mais pourquoi nzembo wana bayembaki yango ensemble na podium te? Parce que bayembelaki mowei, pourquoi pas bayemba yango mpe na même na butu ya samedi vers 22 heures? L'artiste Fally Ipupa, il était sur scène. Après, il y avait Mama Tshala Mwana. Pourquoi pas bayemba nzembo bayembelaki mowei, Reddy Amisi e Werrason, Mama Tshala Mwana, Mama Mbila Bel Bendo basanganaki, bayembaki mpe nzembo na bango epa VV Center? Bamoni yango teleki kaka na bilili, basalaka semblant ya biso ya studio, balelaki mowei kuna, baboko moto moto na ndenge na ye to ezalaki mal organisé par rapport à ça. Bon, wana il y a aussi peut-être eza mosusu calendrier ya moto na moto mosusu mpe ezalaki na programme te. Tokoloba ndenge wana po oyebi mpe ke neti journal ya lobi dimanche ti bazela bato nyonso bayaka déjà, baprogramme ekomaka serré, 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 serré. Omoni ta mosusu elaki, ta mosusu na butu mpe fa basala yango, baraté occasion wana et baperdre de temps. Mais moi, je dirais que l'essentiel ke bayembaki déjà, parce que featuring ya Reddy Amisi na le roi de la forêt, c'est pour la première fois toyoka yango. Tolinga kutu, ngai na kosouhaiter kutu basala ata single oyo, comme bapesi biso image ya bien na matanga boye, balati bango. Émission répondaki koya. Baya mpe bayemba mpena, bayembela biso sikoyo ta mosu ata 4 titres bango mibale, deuxième voix, deuxième voix, il y a le roi de la forêt na bayi lokanto, ekosala bien. Mais moi, je pense kaka pour ma calendrier ya temps et permettre te bayemba bango na podium. Mais dans l'ensemble, en tout cas, bravo. Et puis Monstre d'amour, baverbe elandani. Eloko moko biso babi, moto ata aza na tan te, azalaka na tan te, azalaka na tan te, mais azalaka na tan te ya kokufa. Monstre elo mystique. Nous avons des artistes, to protéger bango. Gloire, toza mpena baartiste na mboka na biso. Omoni pare makambo asalaki lobi, no asekisi mokonzi ya mboka. Et puis na yo nanga so otali kaka boye, foseka, c'est bien, inspiration ndenge wana. To protéger baartiste, bango bazala mpe conscient ke bazali bato minene. Omoni mpo bazwaka bango baza lokola bacréateur oyo bango basalaka eutaka na inspiration. Donc oyo Nzambe moto apesaka bango, basalela biso. Donc bamitie na esika bango fo bazala, batika mamba mike mike kosondaka pampamba ya ntina te wana. Je pense kozala. Une dernière question, parce que nous sommes arrivés à la fin. Bato bateki mwa karama, nga nazongisi yango. Banda Babindo malonga alonga maison mère, c'est la première fois bato bamona ye na podium na Werrason. Mais bato bamonaki, bato mosusu babi ondire Wera azalaki na esengo tomona Babi, mwa considération ezalaki te. Mais Babi, c'est bana oke par rapport à son père, vraiment azali musicien ya bana oke. Bato babaki pourquoi pas vraiment ke bamoni, bato bamoni babi bamati na podium, bapesi micro, Igor Santa alongwe, Venson alongwe, Babi atikali, ondire ye mo na podium, ondire considération ti lelo Venson aka na kanda ya Babi Ndombe wana, bato kande bazoloba. Bon, wana fo toluka le roi de la forêt, totia micro, totuna ye mpona nini asala ndenge wana. Mais déjà koyambana eya da signe monene, da signe d'amour, un grand signe d'amour. Moni ayambaki ye, bapesani mbote, bayambani. Mpo na nga, c'est l'essentiel. Nazomona, mpo na nga, c'est l'essentiel. Et puis na morgue, ouais, voilà, omoi ntango Babi amati, corps elongwe, donc Wera mama alandi ebembe na morgue. Bamoni akende mama morgue ndenge tolobaki na émission précédente que le roi de la forêt jamais akokotika na podium pendant que bakotia Papa Lutumba na morgue. Raison pour laquelle moyeke ntango corps elongwe kaka na podium, ye mpe akiti na ye mbala moko, alandi. Tomoni bazalaki kaka ye na Pi Roger na kati ya morgue kuna. Bato mosusu bazalaka na ye, badocteur batikalaki tikali na orchestre. Donc Pi Roger kaka alandaki, bazalaki kaka bango mibale na kati wana, bato ya maison mère. Donc moi, je pense que le roi de la forêt akomi, aza déjà nde tolobaki l'autre fois, asupporta mingi na musique ya Congo. Omoni, asupporta mingi na musique ya Congo. Et puis baza baartiste bakomotikala, bayaya bakulutu tusi bakei après bapapa na biso Bombenga, papa na biso bajoski ya Mbukuta, baverkis, eyemba mo bagénération bamoko bayi le canto, le roi de la forêt, bango bayaya na musique. Donc nandimi te ke lelo akozala na rancœur ya Babindombe, je ne pense pas. Et puis ozomona temps eleki mwa trop déjà. Bon, bakowela mpe nini? Wera aza déjà Wera, Babindombe baza Babindombe, bakowela nini? Voilà, je suis émotionné. Nga moko, jour wana mpona boya kofilmer, nakende tika esika moko ya bamusicien na biso azovanda na Matonge, na résidence ya moto mona bombi kombo vie na biso Joski Ya Mbukuta. Marge. Bato basengi biso ye, tokoluka ye. Tokende koluka ye, tozali tokobetele tour kuna, toyeba soki moyen ezali vie tokutana. Ndenge nayebi esika azovanda, namoni vie, je me suis dit volonté ya bo marge maladi aye kolela moko bazalaka na ye ensemble na OK, na bana OK, ntina OK Jazz. OK Jazz. OK Jazz na bana OK, ti lelo akenda kose retrouver na poto na compte ya maladi. Frank, okoloba nini par rapport ya ve Joski oyo asali volonté ya koya mpona matanga moko ya ndeko na ye quoi? Non, mais bomoto nde yango wana. Bomoto ye moko, nzoto ezobela. Mais a préféré amata avion mpo amona quand même ndenge nini bakolela ndeko na ye. Non, mais bomoto yango wana eza baexemple à suivre mpo na biso totikali. Gloire Olangi, tolinganaka ya mbebo te. Yango nalobiki, baacte faut eprimaraki maloba, baacte faut yaka na avant plan. Biso tolingi koloba mingi, mais misala ya malonga tozosala te, makambo malonga tozosala te. Toza kaka badanger, toza kaka ngai boyeke boyeke. Tokóma tout déjà na mboka oyo aza mystique koleka na courant, koleka na ebale, danger déjà ozomona. Mais baacte ya modèle wana, yango nde ezali force oyo elakisaki moto oyo aza na bomoto. Voilà un peu quoi. Aza bomoto, mais ve na biso yolo, bato babi on dirait présence na ye eza remarquable te. Ve Voloko, babi ezalaka nini? Esalaka vie bongo, baninga ezalaka babete na Josor, on dirait baza so bamisie te, on dirait bakombola na bango te. Babini komanifestaki matango eza ya bango nde nde bavoisin bamanifestaki ta na koloba. Omonaki bawera mpe omonaki le Fally Pupa kutu baleki, mais babi vie Bombasi na vie na biso ya yolo, vie Jonker, on dirait bango batika musique. Bon, batempérament mpe toza biso nyonso batempérament moko te. Olangi déjà, vie Joski azalaka très réservé. Yango mona alingaka baémission te. Vie na biso Josar Nyoka Longo alingaka baémission, en tout cas alekaka difficilement. Kutu moke moto aconvaincre ezaka Papi Mboma na ye biso, asalaka magie nini azwa ye, mais aza très difficile. Pareil na papa na biso Evoloko Joker Lai Lai. Donc baya bato moko très réservé, très difficile. Donc je pense que c'est normal, ezodépendre kaka na tempérament ya mutu. Et puis nde nalobaki kaka na émission précédente mpe, suklo Olangi, eleleli mutu eza na baforme ebele. Mutu mosusu ta mosusu amoni aya komona ndeko ndenge alali na bango ba age se pusani, oyo ata mosusu likambo mosusu ekwei, ozomona bata mosusu baconseille te kokende te, fanda awa, lelela ye awa. Ekóma mpe ndenge wana. Donc makambo ekóma ebele na mokili oyo ta mosusu tozo komaîtrise te. Mais moi, je pense que l'essentiel est que papa na biso, tozwi un mois ya koorganiser baobsèques ya papa na biso Lutumba Simarondo Manueno. En tout cas, misala ya un mois emonani. Soki mbongo ebimaki ebele mpe na leta, misala nango emonani. En tout cas, franchement, emonani. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Merci Château qui était derrière la caméra. J'espère que vie na biso Tiaka Kongo akoya te. Tiaka Kongo toyebi te, babaki après mutu moko abela moko bavérité kobima, bata comité ka ya poto na loba na Tiaka Kongo aza na kati ya comité. Bakobimisa makambo ebombaki par rapport à bamontant oyo etikali na oyo ebimisami. Voilà. Tozela, tozela toka bapanzi sango. Franck, keke dédicace po vraiment na Ouais, merci beaucoup Gloire Olangi. En tout cas, na bosana ko ba dédicace po moni soki tozosala boye, esengaka faut pesana information. Merci beaucoup, merci beaucoup na bato balinga biso à travers le monde. Vie na biso Gauthier Mascotte, le boss idéal, kala te na kini yebi fo ya na bacaméra oyo abi bacaméra fona bacaméra. Donc ye apena kwa parrain ya Africa Info, le boss idéal Gauthier Mascotte. Toza na mutu na moko ana kin. Alors merci beaucoup également na bandeli lisusu vie na ngai José Moulumba, le beau de Birmingham, le plus beau, le plus élégant de la ville de Birmingham, José Moulumba, le cœur de Béni Barcelone. Grand merci à Mr Uptown, Never Give Up, Noël Okito Black dedans, les jeunes millionnaires bientôt mokili ezoningana parce que makambo ya sika eza koya lisusu. Nzambe apambola kaka, azocontinue kopambola quoi. Merci à merci ko la première dame de Lausanne, motema Vego Belisha, grand prêtre, baparent ya Ridge Andy Luawa, un enfant pas comme les autres. Je n'oublierai pas aussi Alain Dinamolo, mon surprise agréable, Bogart na poche. Merci également à Diezola. Diezola, Diezola, Playboy, toujours patron na biso, c'est-à-dire qu'il y a City London, London. Agence ya kitoko oyo eza sérieuse. Merci également deux fois te. Donc hier aza toujours na mouvement pour chaque jour bato bazoya, donc deux fois te, agence moko très sollicité. Puis bato bakonti kosala yango confiance, diaspora congolaise bosala diezola confiance mpo azokontinue kosalela biso mosala kitoko. Merci également à Guy Basket Kafuti, Guy Basket, mokonzi ya deux continents, toujours kitoko, troisième bientôt ekosala toujours bien, bientôt à Kinshasa. Guy Basket, merci à toi. Merci à Mami Nama Sengu Biata. Merci beaucoup également na bandeko tout à travers le monde. Vous êtes tellement ebele et na kobosana bakombo wana motema. Et puis président Regan. Oh, président Regan depuis 0030 beba sika botamaki. Oh. Ouais, donc kitoko. Et puis bandeko tout à travers le monde bolingaka biso, en tout cas nakosenga lisusu kaka bosabonner, baabonné na biso bozokende malembe, donc bosabonner vraiment massivement. Je pense que kosala biso vrai bien. Merci. beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Je suis j'étais avec Franck Sema et on a tout parlé. Tolobi makambo ebele obosengaki, tolobeli yango. Osé merci Château, merci à toi. Osé je te salue aussi. Maman Méline Nzemba, tous pepela mbeto les bonnes choses à toi. Yaouli Moucho le Ah, Maman Méline Nzemba. Maman Méline Nzemba. Napesi mère na biso, Ya Mama tous Lekelemba. pepele. Mama Lekelemba, Nakanga napesi yo Londres, mbote. voilà quoi. Merci. Ah, merci. Merci à Maman Malolo, merci à ya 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 Jolie Musunga Sunga Bango, Maman Wiva, merci à toi. Désolé, mon agence privée, V Jojo Ngonda mais la taille avantageuse, ya Katsu que sali, ya la dynamo, ton tolu sang là tu es aux États-Unis, non le de maman CDG Mampata, ndako kaka boti. Et maman CDG te sali là tu es quelque part. Merci aussi à Docteur Jeff Mouchak la don de Dieu. Oh, non boss on a répété parce que babi bonde za la mingi vena biso Edo Mopatas, il était à Kin, babi elle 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 Brazzaville Point Noir ici Maboko, je te salue, tu es quelque part na Point Noir. Je te salue, merci à toi pour tout, merci pour na oh salaki vie, zarande boye, merci à bino tout balanda biso. China Mbenza, je te salue babi banda les autres kolonzaka na kati ya Londres. China Mbenza, merci à toi. Yo yebi nazoka moloba na ngai, na osala kande to solaki. Bonde ezalaka ya ya pa consoler consoler baleki ezalaka be China Mbenza ya kati ya palais tongo. Merci beaucoup, on se retrouve prochainement. Bye bye. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Pass.